likanisi na ngai ezalaki ke nga mpe nakoma lokola baacteur pornographe nalingaki vraiment na imite bango parce que nazalaki vraiment na posa wana nakoma acteur pornographe. Na Afrique nabandaki koyoka trop que non mwasi ya mundele na mwasi ya mwindo bazalaka différent tout ça, donc nazalaki vraiment na kanda vraiment na bima kaka na basi ya mindele ntango nakomi awa kaka bafilm porno. Allez, nabandaki na début kosala quelques pratiques pour que tchombo ekoma molai, mais masturbation na bafilm pornographique wana nde ezalaki nde baloisir. Merci Nabino Bokolanda Lisusu ya Denzu Zitu à travers l'internet dans le monde sur www.verté116tv. Vraiment que Verté ezaneni. Lelo ya Denzu asepeli alimbola biso oyo to monaki la fois passée et pesaki panique na réseaux sociaux na langue maternelle parce que wane zaki témoignage moko choquant oyo bolandaki na bandako parce que bandeko ya Europe, bandeko ya Asie, bandeko ya Amérique, bandeko ya Australie, donc biso tout dans le monde to landaki yango témoignage wana ezaki en français to monaki témoignage wana bato bokomi belé bosengi asala bino mpe na langue maternelle, mais na komona yango etake du domaine il y a des jours à sali be investigation aye ko retrouver les frères oyo apesa témoignage wana. J'espère que bolandaki yango eza les frères Armando Ngoma Kinanga. Vérité yango eza nini témoignage wana bolandaki yango bokomaki kitoko nga nalandaki na ye ko retrouver par rapport ya ba commentaire auto tchaki wana commentaire to koma pona bezité commentaire to koma kango pona lokumu te pona critique te, faut to comprendre thèse nini oyo bandeko balobeli nini oyo bato balobeli parce que commentaire ezali suite ya émission. C'est pour cela raison pour laquelle qu'il y a Denzu na kosala ba investigation na ye to ye que retrouver frère wana na komela ki ye pas répondre nga lelo tozolo baboye frère wana andimi accepter invitation ya Denzu to sala na ye émission na langue maternelle. C'est pour cela ya Denzu ayaki na ba question na bino nyonso bomoni nyonso oyo bomoni awaki o ndenge bokomaki na se wana ndenge bosengaki epa ya frère Armando Ngoma Kinanga ya Denzu pe abaksi ba facteur oye amone na kati yango wana ki la quelques instants bozozo biso na plateau na le frère Armando Ngoma Kinanga ndenge nini ayambaki ya Denzu wapi pa ike masolo yango isalami boyo ka témoignage yango. Est-ce que témoignage yango a déformé yango bien ezaka ndenge ezalaki bien apesi biso lisusu concernant ba question oyo biso to komaki. Voilà, abonnez-vous massivement sur www.verté116tv. Donc wana nde bokozwa ba enseignement pe bokozwa ba vérité biblique oyo ekesala bino pe bozwa connaissance. On se trouve après avec les frères Armando Ngoma Kinanga et ya Denzu reportage à suivre. Bonsoir frère Armando. Bonsoir ya Denzu Zitu. Voilà, et tout à la TV parce que ba nanzambe ba kolando le susu. Frère Armando tozongilio parce que to monaki osalaki témoignage moko boye et circuler makasi oyo ba nanzambe balandio à travers internet dans le monde. J'espère que bandeko nyonso soki pena boza ndenge na otaki koloba na bino ke bozo ba papier na babik. Frère Armando bandeko balandaki yo na témoignage ano pesaki me batu mususu bakomi na se wana nde yango moni biso to salaki moya okota contact na yo nzoka tozano ville moko boni na santé dans l'ensemble avant to kende obwa masolo na vraiment par la grâce de Dieu santé ezanango malamu ndenge kaka ozomona. Vraiment frère Armando oyo bokomelaki na se wana yo lobiki parce que bandeko mingi Europe to moni bokomaki vraiment ya mingi. J'espère qu'il y a des gens lelo aza éligible ya retourna ba question na bino o bokoma ki na sewana avec les frères Armando Ngoma Kinanga. Frère Armando Ngoma Kinanga, est-ce que na parcours na yo awa na aux États-Unis yo komaki o sepelaki na ville oyo
oyo ozali bien obandaki na ville mosusu avoya nano awa? Bon, en fait, tant on a commis aux États-Unis, na New York, na umbeli mingi te, après nde na ye na ville. Vraiment, mais pensez na yo ezalaki nano okutana na bactérie oyo okanisaka na Afrique bien. Bon, en fait, tant on a commis qui a wande talaka ndenge ezalaka na témoignage nanga. Donc en fait likansanga ezalaki ke na kutana nde na ba acteur oyo na banaki kutana na en fait na banaki kutana na ba écran donc na kutana bango fara donc talaka ndenge ezalaki. Ah vraiment parce que objectif oyo yaki na donc c'est vous allez na ba plan mo vous allez pena ko bien ngandingi nazokoma artère. Au fait likansanga ezalaki ke ngape na koma lokola ba acteur pornographe na lingaki vraiment na imiter bango parce que nazalaki vraiment na posa wana na koma acteur pornographe. Vraiment ezalaki posa na ngai vraiment. Mais frère Armando skoyo na komona parcours na yo ndenge yo mona kibongo oyambana no Yesu ndenge nini? Bon, en fait, histoire, ils ont moi molai, il faut expliquer yo parce que ils ont moi histoire il y a 2015. En fait, ngana yamba Yesu ndena nzela ya Jail King. En fait, Jail King ezali ensemble ya ba pratique oyo un peuple arabe ba banda kinde ko pratiquer pour bana mibali ba commander na makasi. Donc ceux qui mobali ya mati likola mwasi a umbe la rebelle abeta kape ba ku rebelle en plus sexe na ye ba toko loba chombo tozo maskama donc chombo na ye e commandé mulai pe munene donc ba pratique wana ba bengi yango Jail King na ngana bana kinde ko pratique yango c'est à partir ya ba pratique wana nde nzambe abenganga. Oh sikoyo est-ce que yo komaki ko pratiquer ndenge nini ozalaki na bakisi bien au côté de ya contact na bato yo basalaka? Bon, en fait, ngata on a commis d'abord na États-Unis ne kaka na pesa ki ba témoignage na français depuis Afrique na bana ki vie impudicité parce que ngana zalaki professeur ya anglais na français na ba école na privé na zo pesa ba cours na Luanda na pesa ba cours maintenant na zalaki na ba élèves belé ya basi pe mibali maintenant impudicité e bandaki bandaka kuna na Afrique na zo bimana ba petite wana ya école. Tant on a wuti kuna na yende awa na États-Unis ezalaki na 2015. Tant on a komi kakawa nazalaki mena makasi na ba film porno na ba masturbation pona nini parce que tant on a komaki na 2015 na yebaki na montote moyena ke dokuluka basi ezalaki te donc na vana ngaka na ndako nazotala ka ba film porno na ba masturbation nazalaki makasi nango. Maintenant c'est par rapport à film porno que na yakaki ko ça la connaissance il y a acteur américain ou ba beta ko film. Vraiment siko yo oya komona ke okomi sikoyo na niveau wana ya masturbation wana ke lelo okomi na niveau wana awa na États-Unis. Est-ce que okokaki pe ko sala ba séquence ndeti ba pratique moko boye ne bandel? Bon, ba pratique nini usala ba pratique ya ba masturbation wana kete non po chombo na yo pe ekoma na grandeur ndenge yo mona ki ya ba. Nasala ki ngata ngona komi en fait en Afrique na banaki ko yoka trop que non moi si mundele na moi si mundo bazalaka différent tout ça donc nazalaki vraiment na kanda vraiment na bima kaka na basi ya mindele tango na komi wa kaka ba film porno allez na bandaki na début ko sala quelques pratiques pour que chombo et comme molai mais na ba pratique on ezalaki na banaki kozwa aloe vera na huile d'olive na sangisi yango ali na baniko sala na chombo na bandaki pe kozwa ba miel ba tangawizi na ba beurre de karité nazo sangisa yango po chombo kaka ekoma molai donc nazo sala ba massage na chombo nazo mela pe nazo sala ba massage nazo mela ali na kobaki na vie wana na continuer ki na vie wana. Il y a une impudicité, donc masturbation dans le film pornographique. On a des arrêts des loisirs. Mais yo bando sala ba solution wana na nzoto na yo ozotabilo wana obana sentir be feni. Bon, au fait na bana ki ko sentir un débat effet positif. Yango wana ne nzambe abenganga à partir ya kuna. Maintenant et sala maki ndenge nini. Tant on bana ki ko sala ba pratique wana
alors nga par rapport à film pornographe ba acteur wana na bandaki ko sepela ndena koma lokola bango ba acteur pornographe wana ya États-Unis na Italie na koma nde lokola bango mais nazalaki na muto oyo te ako former nga ako pesa nga ba training ndenge to benga awa na États-Unis ba training donc nazalaki na muto te on a luki na zolo non ça ndenge na koti en contact na mère moko azana Kinshasa maman wana kombo na ye mama Israël la joie donc Israël la joie donc mère wana a teke la kabana mibali ba produit pour na ba chombo eko molai na bengi mère non mère nazana posa ke otina nga ba kisi po chombo eko molai en plus na koma na makasi atuninga o meyo chombo ozolinga ke ekoma molai ya combien de centimètres na c'est un mère parce que ngana zana acteur nanga oyo na sepila kana na ye donc azalaki nde star ngande talaka na liaki na zala lokola ye mbona kotanga komona ye awate talaka pona respect ouais parce que tous en média voilà donc tanga komona ye donc na liaki na zala lokola ye mais na yebisi mère no mère tinelanga bakisi po chombo na ye komana 25 cm tango mère wana yoka 25 cm aganga alobi tele papa 25 cm eza molai makasi nalobi mère tinda naza na posa ya 25 cm allez atinda nga biloko maintenant entre temps nazalaki pe na moninga nanga na Ponte Noire comme na Gildas Mabiala tango mosusu azolanda biso donc je le salue en passant donc Gildas Mabiala na tindeli mbongo na Ponte Noire asombilinga ba mata kita omoni ba nzete wana maintenant na Congo RDC ba nzete wana ba benga kango mata kita mais na Congo Brazza ba benga kango ba mubamba donc na tindeli eza ba nzete ya bokoko ya biso traditionnel eza ba nzete ya bokoko traditionnel soki oliango ezalaka amer bololo na monoko na tindeli atindelinga ba nzete wana ya $50 alors nazwi ba nzete ya $50 na ba produit ya mama Israël la joie nazo sangisa ngonyos donc nazo mela nazo baka nazo stana chombo donc pour kaka chombo ka ekoma molai mais maintenant ba pratique wana ezaka ka pona chombo ekoma molai te epesaka pe makasi na bana mibali donc ezopesa makasi donc ozobeta baku ebele donc soki omati likolo ya mwasi ozowumbe donc ozozwa baton ebele talaka ndenge ezala mais nonga nazalaki na bapratique nyonso wana omoni esprit ya impudicité eza esprit moko ememaka bato mosika yango wana nalandaki témoignage ya sœur moko aza na Europe komo na ye ezalaki sœur Clarisse Lizarazu ye pe abongwana motema grâce à Dieu nalandi témoignage alobi ke tango amonaka Clarisse Lizarazu ya kala a se poser la question est-ce que oyo ezalaki nga omoni donc ezalaki esprit d'impudicité nga pe nazalaki kaka bongo nga tango nazalaki na kine bapesa nga kombo ezalaki na mwa vie moko azalaki na guitare soliste azobeta guitare bon nayebi te soki akoma na falito je ne sais pas là ye nde apesa nga kombo ya Mordon donc babandaki kaka kobenga nga Mordon na Kinshasa na kombo wana donc ba pratique wana tango na mona kango na lobaka c'est pas vrai donc ezalaki nde esprit d'impudicité et banaki ko memanga na banzela wana vraiment voilà que omoni bien aimé bino bokolanda biso à travers l'internet dans le monde ce qu'il faut Armando andimi ko exposer elongi na ina réseaux sociaux eza pona bezité eza pona oloka lokomote eza parcours oya monaki nango ke nzambe lelo ayambi yango moni parce que na ndako yo zwami vraiment soki bana bazali soki omoni ke mwana oyo aza immature donc beaucoup de ça à côté parce que biloko oyo botala bande ko congolais non eza témoignage nde omoni mutu ayambaka nzambe soni ya la raté parce que na kibunzambe tendresse ya la raté za ka sacrifice wana senga pe courage nde yango mona muta comme sans froid azalaka au bout vraiment direct vraiment que toujours ko kubakara toujours na masolo na biso na le frère Armando pona ko sa parcours ya témoignage na vraiment que frère Armando na nyos oyo lobi to ebike babokilono bazolanda yo basemi kino bazolanda yo eza eloko moko boye vraiment que pour ondima koloba yango monde qui ta la 5 continents ba Holanda yo ozomona ba paraming ba Holanda yo ba ami ozalaki na bango na ba
collège ou tobengi université barolanda balobi oh moni vraiment que yango très bel moment où il y a des gens sepeli à transmettre vraiment message où il y a frère Armando na biso vraiment siko erio solo la kana mama wana na kisasa atindela ko ba kisi na moyen nini. Bon, atine yango à partir ya agence. Donc ils ont agence moko, ils ont na RDC atine yango mais awana yambaki yango à partir ya UPS. Et comment qui peut bien? Et agence na biso et comment qui bien na UPS. Na zwa ki yango ale na bandi mena ko sala ba pratique wana ya ba geliki, ya ba massage ya chombo non chombo e poussa na kaka. Siko erio benga ki yo lobiki mama na tunyo olingi chombo na yo e koma na combien de centimètres yo ebisa ki 25 hein? 25 cm. Siko yo na yo moko boye na biso sur le plan physique boye. Tozara na combien de centimètres pour yo oya ko pesa 25 cm. Bon, au moni ba centimètre ya chombo ya mwana mobali et dépendaka na évolution ya ba os ya nzoto na ye. Plus oza mulai, plus oza na facilité que chombo pe ekola. Et ko dépendre parce que chombo est dépendaka pe na alimentation. Et dépendaka na ba facteur ebele. Mais non ngai na lingai ki nazala na chombo ya 25 cm pour ndengaka balobaka ke nazalaki na kanda ya basi ya mindele. Omoni esprit d'impudicité yango wana soki tolandi na mokili eza na mission moko alobaki ke kindumba eza prison te. Mais biso tolobi ke eza faux abeti à côté parce que soki tozwi Bible na Jean chapitre 10 le verset 10 tomoni kuna Bible ezolobaki le voleur ne vient que pour dérober, égorger et détruire. Ce qui te traduit en lingala. Donc moyibi ye ayakaka. Donc moyibi wana isa Satan. Satan ye ayakaka po a dérober, a yiba molimo na yo. Ako kimisa yo musika na nzambe. A égorger yo, no a fina yo na kingo. Donc azo punir yo déjà pour a détruire, donc a panza yo, a bebisa yo. Donc yango wana omoni basi ya ndumba ebele omoni na miso bato akolongola na ye bilamba atikali mutakala babanga kate mais parce que esprit d'impudicité elongola ka soni okozala na sonité eza esprit d'impudicité donc okozala na ba décision moko ya yo moko ngape nazala ki bongo donc tango na komika ka awana États-Unis na lobimbo basi ya mwindu ou soit basi ya Afrique lisusu te ngakaka kanda na basi ya mindele. Mais donc kanda na ngawana izali ka soki na 8 mois si ya mindele il faut vraiment talaka donc faut sentir vraiment que t'es non biso pe bafrika donc au sala comparaison qui est-ce que na Afrique oyo sala ki na ozo sala nini oyo koki komona na évolution ngaka moninga nga Gilen Kombe alobaka donc en fait nazalaki na posa de na beta ka bango ba kao donc na 8 mois si ya mundele penza a vraiment oyo ekoki na âge na ye. Donc ezalaki ba en fait ezalaki ba décision soit ba idée oyo esprit d'impudicité et là takabato vraiment qu'est-ce que le frère Armando erio comment ki bongo o comment ko sala bongo o comment déjà na chéri à mundele quelque part. Très bien. Au fait tant on a commis awa na États-Unis na mema ki via impudicité kaka ndenge na zalaki na Afrique. Donc kaka ndenge na zalaki na Pointe-Noire, na zalaki na Luanda, na Soyo, na ye awa na États-Unis. Kaka vi wana impudicité na banaki komema. Mais tant on a commis awa na États-Unis na zui appartement nanga. Na premier appartement na zalaki na voisine na nga moko boye, azalaki pe mundele américaine. Aïe mokolo moko et pas nanga a Betty Port. Non, Armand bon parce que to banaki opesana bambote. Donc good morning, how are you? Voilà. Maintenant to comment qui on dit moi amitié. Mokolo moko akengaki na pressing ezaleka na kati ya immeuble. Akena pressing mbongo banaki kozanga ye. Azongelinga. Alobino Armand na posa ya quelque chose na tia na pressing parce que na zaka na ba voilà ba billet ya minene mazana posa ba petit coupure bonbon na mabende voilà mais non ngapi nazali kaka na $50 na pesier akei alobiki azongsa ngango ça va na zeli une semaine azozongsa $50 na ngate 2 semaines ngande bampia ka komena na lobité il faut que ne pas na ye na ke pa na ye na Betty Port a fongoli ya denzu tango a fongoli nga porte talaka mindele ndenge
balataka donc bilamba mokuse donc tolo nyonso libanda nzoto nyonso libanda nga nazalaki eza na esprit ya impudicité olena kende na esprit ya kosenga ye $50 nanga na changer kaka masolo mbala moko ekomi masolo ya chombo donc nde wana nde place pe bobandaki vi wana na ya kuna nde akoma nde likango nanga maintenant yende azalaki célibataire mobile te bana te nga pe célibataire mwasi te bana te batira la Afrique donc na commandé na kena epa na ye na dame aye epa nanga na dame donc kaka ndenge wana nazo dame maintenant sans ye na bandaki pe ko bima libanda na basi ya ndumba nazalaki na moninga nanga moko boye na kotanga kombo na yete mokolo moko ayeko ronga visite alobi ko Armando omonike awa na mboko banduma pe bazalaka alobi na mboko banduma ndenge ni bandizali ameminga epa bandumba donc tango na kende ka epa bandumba wana nanga ekoma on dirait devoir à domicile pour nanga chaque fois nazo kende maintenant na sangisaki biloko nyonso donc na likangu nanga ya immeuble nazo bima na ye na bandumba ya libanda nazo bima na bango na ba film ya porno na ba masturbation donc nazo sala makambo nyonso impudicité wana na moment moko voilà mais pendant le temps au salaki en Afrique na awatani oyo omonike omemaki yango mingi mbo omoni na Kinshasa na salinde ba année belé pona kendeki na université donc kuna nde yango wana na émission moko na salaki na français na lobaki Kinshasa eza Sodome et Gomorrhe ponanga parce que na umbela mingi na Kinshasa na salape impudicité mingi na Kinshasa mais awa na États-Unis na bandaki yango de janvier 2015 na yeko silisa ngo na novembre 2015 kuna nde nzambe nde abenganga donc toloba donc salaki nango 11 mois voilà 11 mois ya impudicité awa na États-Unis mais kaka na basi ya mindele na toucha mwasi ya mwindo te awa na États-Unis na toucha moko te voilà tozo salaka moi parenthèse moko pe animation na plateau salaka moi bien est-ce que pendant 11 mois wana donc toloba depuis 11 mois ne kokaki ti lelo ndengi Yesu ayambaki yo o leki na lien moko te même oyo zalaki nango avant même ya sika mutu moko ameki kokota yo afréquenter yo azate mbo bamekaki omoni ngata na yambi Yesu na ko expliquer ngo ndenge nini na yambaki Yesu après nzamba bandaki kopesa nga ba révélation ezalaki na ma petite fille moko ayaka ki Angola azo angolaise aye awa tozalaki moi baninga na bandaki kosunga ye na ko remplir ba mikanda na lobaki ngo déjà na témoignage moko nazo remplir ba mikanda na chaque fois mais na abandaki ndeko ya epana nga pona sunga ye na ba mikanda bo ngana zalaki déjà professeur ya anglais donc ba notion anglais ezalaki déjà nazo sunga ye mokolo moko nazo la boye na butu na yoki molimo ayebisinga attention avec cette fille si tu vas là-bas tu vas nager donc keba na mwana wana soki okekuna okonage okokule na maya voilà maintenant ngai na ndenge na ngai ya kindumba na ngai ya kala na comprendre déjà konager na mwasi ezake na kena na mwasi nazo beta mais azo sentir ngate donc mulimo déjà ayebisinga kokende kuna te okonage kuna okonage tango na yoka yango na limite ki petit tango na lobité na ndako na ko yeli suste donc ezali kaka bongo chaque fois na bandaki ko sentir maintenant moi en fait ba tentation et les cas qui mena ebele mais nzambe azo avertir ngaka kana makambo ebele azo avertir kaka mais skoyo à part ça sikoyo eriosko oyeko ya nzambe na basi wana erios obanaki ko mélanger bango basi ya mabala basi ya ndumba na likangu na mundele wana ozalaki nango obanaki ko kabula bango batana no ndenge nini bon omoni est vraiment compliqué parce que esprit d'impudicité soki elati moto akokoba na ndenge moko impossible donc okosala le tout que ozwa ton o disponibiliser ton na yo pour obima kana bango nyonso donc likangu nanga wana soki kaka ake voyage soki kaka ake musala soki kaka ake supermarché ou soit soki kaka azana distraction nga kuna na ça déjà makamo soso ngana banaki ko sala ba masturbation même na école na ke classe boye
donc tozotanga na classe mais nakosenga permission prof please I want to use the bathroom donc naza na olingi okende toilette toilette ntango nakende toilette nake nanga toilette nake kobeta yango kaka masturbation donc nazobeta nanga masturbation na toilette baninga bazotanga kuna na classe ntango nazonga boye na continue même na ba supermarché ndenge moko soki nakeka na supermarché namoni kambotaka habillement ya basi ya surtout na temps ya nani ya été ya summer donc bazolata biloko mikuse ndenge ka moko na Angola na Luanda donc soki namoni kaka bango na ba supermarché kuna nakena nga na ba toilette na beti yango kaka kuna na bimi donc esprit wana elata ngai na ndenge moko impossible. Voilà que les frères Armando sikoyo délivrance na yo sikoyo ndenge nzambe yaki kozwa yo ti lelo oya otika mambwana délivrance ozaki yango ndenge nini au fait ngai église mon côté et délivranga pasteur mon côté a délivranga Yesu ye moko ayaka ki ko délivranga na kata chambre ezalaki ndenge nini non okoki ko expliquer biso yango alors voilà au fait ngai na bandaki ko pratiquer jelking na jelking au fait jelking na lobiango déjà ba pratique pour chombo ekoma mulai munene tango na bengisaki ba matakita na Pointe-Noire ya $50 na bengisi pe ba kisi ya mama Israël la joie na Kinshasa na bandinde ba pratique ya jelking na tongo wana na lamuki nazo mela ba matakita nazo baka ba kisi ya mama ya Israël nazo sala ba massage jelking na salaki yango 2 semaines et demie presque 3 semaines nazo koba kaka nango et salemi ke mokolo moko nazo lala boye yango wana omoni na Bible soki ozwi Bible na Jérémie chapitre 1 le verset 4 à 6 okomona ke nzambe azoyebisa Jérémie avant que tu étais encore dans le ventre de ta mère je te connaissais, je t'avais déjà formé avant même que tu ne sois formé je t'avais déjà consacré. Je t'avais déjà établi prophète des nations. Prophète des nations. Donc nzambe ayebaki Jérémie na libumu maman na ye. Biso nyoso tozandenge wana. Préparer qui na ba tendance nyoso. Très bien. Donc nzambe ayebaki déjà, a préparé déjà. Mais to banaki ndeko zilande tonde ekoka. Donc nazo sala nanga ba pratique. Na butu wana na yoki kaka nzambe azoyebisanga. Yo alobaki mo na français. Toi laisse ce que tu fais sinon on va te couper le pied. Donc alobi ke tika makambo wana bako kata yo lokolo moko okobana ko tambola na ba beki tika ngo molima a continuer alobi ke circulation na yo ya makila ekokanga omoni ekokanga donc makila ekoleka lisusu te na ba veine na yo bako kanga ngo ekokanga bako kata yo lokolo na lamuki na tongo yango wana tango na lamuki na tongo na lobi ezana nga ndoto na ezaka bongo na continuer na nga na ba masturbation na continuer na ba film porno na continuer basi ya ndumba na continuer na likango nanga na continuer na ba jelking nanga. Mais pendant le temps on a frère Mando to katima mukie ozalaki na église moko to bandaki ko kende na bandaki ko kende na église na lobaki yango déjà eza na église moko eza awana Portland babenga ngo First Baptist Church na bandaki ko kende kuna pasteur wana eza na komo na ende John Perry je salue en passant. Pasteur wana aza pasteur américain na bandaki kokende kuna mais il y a un problème il y a denso omoni na ba église to kende na ba église et la kisteke to zala kande na na vie à sanctification ba impudique baza ebele na ba église nazo loba ngo te po nazo loba ngamoko naza témoignage vivant nazo kende église banda Afrique nazo kende église mais ndumba ya kosakana te nazo pesa pe mabonza nazo yemba nanga pe me ndumba nazo kende église ya Baptiste me makambo wana ezalaki te nzambe tango ayebisi ngango na lamuki na tongo yango na soki tozwi na Bible na livre ya Job tokomona ke l'Éternel Dieu avertit tantôt d'une manière tantôt d'une autre mais on ne lui prend point garde. Donc nzambe alobaka d'une manière d'une autre mais bisonde atokipa to comprendre ngote nazo continuer nanga na vie nanga na yo ko sentir que après 3 semaines allez chombo nanga talaka tozo masque yango po bana baza chombo nanga e kominde ko suanga ba douleur na se ya chombo kuna pe ba douleur ebandi ni ba douleur mokolo moko nazo ko ka kokende classe te na komi paralysé likolo mbeto donc
nakomi immobile nazotelema te nalobi te il faut nabenga médecin nabengi médecin balobi que non yaka nde awa soki okoka te tokotinda ambulance bazwa yo nalobi te ambulance eza mo rebele nabundi nazokende ti na hôpital hôpital awa ya nani eza nango mpe eza mosika te donc ndako nono hôpital ezaki à peu près combien de kilomètres bon eza vraiment mosika te à peu près combien de minutes d'estimation tolobi ba 10 minutes ba 8 minutes ba 10 minutes comme na hôpital eza nango vraiment mosika te nake hôpital mais nakokende wana ezalaki na pasi donc inde na pemi nano inde na pemi ti nakomi hôpital na wumbelaki na nzela parce que ba douleur ezalaki to nakomi na hôpital médecin wana atindinga na spécialiste donc atindinga na spécialiste na kena spécialiste asali makambo nyonso balekisinga na scanner bapare na bango wana basimbi et partout après alobi que non eloko moko eza te nalobi eloko eza te ndenge nini nazosouffrir nazoyoka pasi bosoigne ngai nazosouffrir eloko eza te tosali nyonso eloko eza te bapesi nga kisi kende komela kisi soki econtinue après 2 semaines ozonga nazwi na taxi naye ndako après kaka 2 jours apamba badouleur ezocontinue nabengi bango lisusu batindi nga na spécialiste mosusu ndenge moko 3e spécialiste nde batindi na ezalaki na urologie donc urologien urologien nde esengaki oyo batalaka baterski voilà makambo nyonso batiomba wana donc nalekaki na maboko ya 3 spécialistes médecins bazomona eloko te awa na états-unis talaka bamédecin ya états-unis bazomona eloko te urologiste wana mpe ndenge moko asali nyonso eloko te ntango 3e médecin ayebisinga ke Armando oza en bonne santé eloko oza te na lobi na kufi c'est fini à partir ya kuna nde nga moko na ye kozwa nde makanisi badouleur na nga oyo eza lisusu makambo bamédecin ya mokili oyo te ekomika makambo médecin ya likolo yesu nabandaki kolela depuis na hôpital mais lokola naza mokolo moyen mpe ya kolela boye eza te donc kolela kaka ya bakolo nakoti na kati ya taxi donc nazokoka te ntango nakomi kaka na ndako ndeko na ngai ya denzu nakomi kaka na pale na fongoli porte ya appartement nakoti nake komibwaka na likolo ya fauteuil nazoverse balarme nabandi kolela à partir ya kuna nde nasala repentance nalobi yesu vraiment soki otiki ngai nakokoka te bamédecin ya mokili oyo bakoki nga te yo kaka nayebiki kaka yo nde okokoka nga natiki famille na ngai mosika na Afrique nga awa nazanga moko tata te mama pe mwasi te bana te bandeko te nakosala ndenge nini yaka kosunga nga kaka yo. Voilà pourquoi la Bible déclare dans la Bible que venez à moi vous tous qui êtes fatigués et chargés, je vous donnerai du repos. Na sentir repos. Donc yesu nde aya na kati appartement nanga bokutanga po apesa nga repos. Maintenant kaka na fauteuil oyo nga na banaki komema basi ya mindele. Ouais. Ozola nanga ya na fauteuil no na ndako na yo. Na kati appartement nanga nazalaki na fauteuil moko boye. Fauteuil wana ezalaki nde paka juma na kati appartement nanga. Donc nazo mema basi ya ndumba na fauteuil wana. Makambo nanga na fauteuil bambasi do makambo nyonso na fauteuil nazo sala makambo minene na fauteuil nanga wana bala total la TV parce que ba téléspectateurs bazana besoin elongi na so format truc to ba mona ki mais comment bino bozo banga TV OK to banga te voilà Yesu akutana nanga na fauteuil nanga wana na suti kaka ke nazui la paix du cœur. Donc on dirait nazalaki na ba sac likolo nanga motoyer a longolinga ba sac wana donc na sentir que nzote komi pepele na komi léger. Donc ezalaki lokola nazo verser ba larme motoyer a pangusinga ba larme. Donc na sentir que on dirait na komi mutu mososo. Voilà pourquoi ceux qui te suivent Bible na 2 Corinthiens chapitre 5 le verset 17 et la Bible déclare que si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées et voici toutes choses sont devenues nouvelles. Yango wananga na sontaki. Na sentir que na komi mutu asika, na komi une personne nouvelle. Mbala moko na telemi na fauteuil.
na telemi na ke ko vana nde na kiti na sali nini na zui lisusu ordinateur nanga pona na consulter ba message na Facebook na yoki mongongo na litoi ya droite et lobby pourquoi tu es toujours sur ton Facebook? Ferme ton Facebook, prends ta Bible. Il y a des jours tant on a yoka ki mongongo wana ezalaki pour la première fois dans ma vie na yoka mongongo wana na en plein moi parce que ngana bandaki ko yoka mongongo nzambe kala mais na ndoto nazo lala nazo yoka ngo mais mokolo wana ezalaki novembre 2015 c'est pour la première fois nazo yoka ngo boye na surtout ki wana ne nazo mutu alobiao na meki ko kende na douche na mona boye mutu azati nazo senti ke mutu azo loba mais nazo mona mutu ngote mbala moko na kanga Facebook na zwa Bible depuis novembre 2015 tant on a zwa ki kaka Bible wana ya denzo ti lelo Bible etikala poelele kaka ba verset ezo kota ezo bima nzambe azo révéler kaka voilà bande konyoso bozolanda biso vraiment à travers l'internet dans le monde parce que ya denzo alobi ke tozo mema kaka média na tendance nyonso parce que toza na posa ya ko défendre kaka professionnalisme na biso parce que na édition le kaki j'espère que bande comme ça comment quitter non toza na posa pe bosala ngona lingala bosala ngona soito donc to prometa ki binote parce que ya denzo pe na ko sala be investigation parce que na musala na biso so be investigation ezali okozalande na koyamba pe bato ya kitoko boye omoni po yango na lobaki ni bandeliki frère Armando Ngoma kinanga po andima ko loba biloko oyo boye na réseaux sociaux eza pona ba hésiter donc yango moni yo muto sala ngo to yebite soki yo ozana na ligne wana ozezela swati ba pesa yo grade donc nzela wana ba pesa la ngo gradité parce que eza parcours oyo pas sali voilà. Na kati wana tozana ba question na o lobby toujours continuer na kokoba est-ce que pendant le temps wana oza sala ba masturbation wana kuzabasi wana ozo kende pe église est-ce que bande pe ko sambela no pe prière no pe normal oza pe na ndao ko me ko sala prière même 5 à 10 minutes ok pe église pour me ko sambela 10 minutes bon au moins il y a des jours na lobaki yango déjà na ba vidéo ya kala ke ngai na botami na famille chrétienne papa na ngai azalaki diacre maman nanga azalaki prophétesse parce que azo prophétiser makambo na botami na famille wana na zupe baptême nanga na mission na memi pe vie à sanctification mais après na koyaki tant on a koyaki na banaki lisusu kozala na présence ya nzambe te nazo sala lisusu ba prière te na butu na lali nanga na lamuki anake nanga nazo dami ya eza problème nanga te donc wana comment revivre no kana kibomuto mais parce que impudicité est côté là kinga déjà na comment déjà na vie impudicité donc au semble la wana na banaki comment ngo nazo l'exatan mais na ba église nazo kende kuna kaka omona ka basi ya kitoko omoni eza na bato ebele ba kende ke ba église wana eza pona ko sambela te ndeko nanga église est comme loisir donc akekuna azana loisir na nazo beteleo moi lisolo moko. Voilà orobeta ngona bungisa yote bozala pena bof parce que bo moni tozo kende kitoko tozana posa ba détail o ya pesa ki peto tuna parce que to meka koyeba begima nango sikoyo yo monaki ke mungongo wana elobaki no mbala moko elobino ya mibale ke ba juyo charge wana ke yo sentir ke fena ba juyo charge wana komi à l'aise ni nezanga ki o meka kolukata ba pasteur moko yo yebaki kolike ya pembeni na yo. Voilà, au moins, vie spirituelle est dans ma dimension. La vie spirituelle est dans ma dimension. Et dans ma bateau est belé, nzambe aluka bango. Mais bateau monsusu bangonde baluka nzambe. N'invite ceux qui osent la nanga. Nazolando très bien. Tozu exemple, il y a apôtre Paul. Apôtre Paul aluka nzambe te. Il y a denzo. Apôtre Paul y aluka nzambe te. Mais nzambe nde aluka ye. Mais ezana bato mususu bangonde ba luka kanzambe tozui exemple ya Zaché na kati ya Bible Zaché akeneki nde amatina likolo nzete po amona Yesu amona kaka Yesu metango Yesu akomi pembeni ayibiseke Zaché yo kita kuna Zaché mokolo lelo nazolala nazolia epai na yo. Donc ba dimension spirituelle est différente. Bisonyo sotoza ndenge mon côté. Yango wana soki to zui Bible dans Jérémie chapitre 33 le verset 3, la Bible déclare que
invoque-moi, je te répondrai. Rappelle-moi, je te révélerai des choses que tu ne connais pas. Donc, ezana batumususu bakendaka église par rapport à la dimension spirituelle. Babenga encore taille spirituelle. Donc, tango na koma kiawa na baniki ko ken église. Maintenant na délivrance nanga nazalaki na temps ya koluka pasteur te selon circonstances oyo nga nazalaki nango. Parce que tango nazongaki na ndako na fongoli porte na koti na mibwaki na fauteuil. Parce que nazalaki lisusu na idée wana te ke non lipa ezalaka libanda non pasteur azakuna te nga idée nanga ezalaka kaka na mibwaka na fauteuil na lela nanga kaka kuna na fauteuil. Na bani nanga kaka kolela kuna. Na satondaki te ke mokolo wana ezala journée nga ya délivrance. Neyeba kite. Donc ngande ezalaki nde na mibwaki nazolela nanga Yesu nganga na kokoka te. Pona nini? Nazalaki lisusu na posa ya koluka pasteur te ou soit église te parce que na monaki déjà que ba médecin misato ya Amérique ba kokinga te. Donc na moniki non makambo nanga oyo ezali lisusu makambo muntu te. Et comme ça sur le plan spirituel. Et comme makambo spirituel parce que déjà ba médecin misato bazo kokate. En plus c'est ça ba médecin spécialiste bazo kokate. Donc kaka Yesu nde akokoka yango wana na kotaki en contact na Yesu mais na tango kaka na sentir délivrance wana la paix du cœur ya denzo na sentir mbala moko ba douleur nyonso point ici là esili ozonga les sous en hôpital ndeko nanga tilelo banda novembre 2015 tilelo porte hôpital na yebi yango. Voilà, tozonga place au lobaki ke ozo yebisa biso lisolo ke l'église comme ba loisir ce ko continuer voilà. Voilà. Na Kisasa na zongi kinsima na Kisasa na bimi boye na palais talaka pour ça moi si nazalaki na petit moko azobima nanga azalaki Brazzavilloise na bimi boye na ndeki na nzela wana mbo bato baza kuna na kina bakoki ko confirmer bato bon talaka bato mosusu balingali yo azalaki ngiri avenue Movenda numéro 82 en face des alaki na église catholique bakoki ko confirmer na Movenda 82. Est-ce que Movenda 82 avenue moko nini ya munene okopesa bato référence pour bazala na idée? Voilà, avenue monene ezalinde avenue ya Elengesa. Avenue Elengesa. Elengesa wenzi ya Zikida ezakuna ba continuer Movenda 82 église catholique ezakuna. Biso ngana wenzi mo ezala ipembeni boye. Ya Zikida voilà. Non, parce que Zikida eza na se Movenda yo lobi eza likolo église catholique peut-être o eza na Elengesa na Movenda so total parce que biso tout za ba kinois avant to États-Unis to la kuna et cause la église moko eza Saint Vincent de Paul. Je crois. Bon, nazali kuna eza so za na Elengesa ozo kende ndeto kende Mariano eza na droite boye. Voilà. Et cause la Saint Vincent de Paul. Ouais. Ce qui mutu alinga confirmer non tozo pesa ba point de repère parce que moni yango to lobai kete non to sala ka musala o pona ba bezité pona ba view te. On comprend parce que bino bo comme commentaire à travers témoignage ya frère Armando faut comprendre thèse oyo yo osala la commentaire omoni parce que ezalaka commentaire eza pona suite y émission. Très bien. Donc faut comprendre nini oyo bandeko bazoko lobela ndio komona commentaire za kitoko eza parcours moko ya bien à travers frère Armando Ngoma Kinanga okokipe ko changer parcours na yo et changer nzambe pe akangoli yo parce que ozomona pasteur okutu afutela pa na biso pasteur mobimba escroc parce que to yebi makamwana lelo ekomi actuel et comme ebele hein ndeti na ba réseaux sociaux boyebi ndenge za ya oyinda bon tozana wana te tozana frère Armando Ngoma Kinanga yango to opesa bino ka ba point de référence qui to confirmer plus oya lobi wana pour so ezana Movenda ezana balabala oyo elandi pembeni wana avenue moko ezana avenue Nzombo ba camion moko boye utaka ba province ya ba Congo yaka bengango Calais. Voilà. Calais donc référence wana so eza yango est-ce que so même deux personnes oyo zalaki na bango wana ezaki bozalaki na maki bien bozaki ko futela ndenge bozaki otanga non to banaki ndeko futela kuna wana ndeko futela wana studio to zalaki nde fait ngana zalaki kuna na ba étudiant ya Congo Brazza to zalaki biso nyonso ba photo pe
bazomona ngo tozobwaka mo déjà donc Ok. tozalaki nde kuna mais kombo ya mama lupango na yo oyebi ete obosani bien papa lupango na yo donc ya bayer na yo non au fait na lopango wana bayer ezalaki te mais bakolo palende ezalaki nde Tidiane bakoki confirmer Tidiane azalaki mwana ndako Ok. bakoki Na Movenda 83. tozalaki même na jeune moko kombo na ye un Baudric voilà akoma nani atalaku avandaka mpe na Movenda 82 aza atalaku atalaku ya orchestre bon nayebi te voilà bomoni frère Armando Ngoma Kinanga akozala kinois ezalaki elenge parce que soki akosaki biso tout pe toza donc toza bakinois toyi parcours wana soki eza 83 Movenda toyebi ke église catholique oyo eza na elengesa oyo toyebi na avenir elengesa eza Saint Vincent de Paul. Très bien. Ouais, j'espère que yango wana que frère Armando okoki no continuer continuer. Na bimi posa mwasi. Na kende kozwa mwasi moko boye na memi palais na sali ba rapport na ye. Ezalaki samedi. Maintenant na yebisi non dimanche oya na butu na ozalso na posa na yo. Ayebisi na que non dimanche na oyate po na kokene na veille de prière. Na lobi yo pe okene église. Lobi na sambela ko na kene na veille de prière. Donc ezaka na pour na lobake ba église ebele e koma ba loisir. To koma kokuta ba basi ya ndumba na kati ya ba église. Impudicité bayaka na bango pe kosamba na kati ya église impudicité e koma na kati ya église ngape na sala yango na kati ya église donc ezalaka mpona répondre yo mais tolobi ba église nyonso te pardon parce que omoni bakinois en fait pas bakinois mais bato belé oyo baza na connaissance biblique te parce que la Bible nous dit dans Osée chapitre 4 le verset 6 mon peuple périt faute de connaissance. Bato ebele bakanza église ezalaka ndako batongi yango babeti basete na babrique te. La Bible dit que là où 2 ou 3 sont assemblés en mon nom, je suis au milieu d'eux. Donc église ezande batu lokola yonanga to vandi tozo tanga Bible tozo sambela. Église yango wana. Nde bozui connaissance. Très bien. Soki yo ozui mwasi na yo na bana, bovani na ndako avant bolala, avant bolia, bolamuki, bozo sambela. Église yango wana. Yango wana Josué alobi na kati ya Bible que moi et ma maison nous servirons l'Éternel. C'est-à-dire que moi et ma famille nous servirons l'Éternel. Église nde yango wana. Vraiment frère Armando Ngoma Kinanga siko na yo moko olobi eloko vraiment ya kitoko ke mibale misatu basangani nganzambe na yo wana na kati nde église bandi wana siko na nyonso wana erio kutani mungongo wa nzambe ye elongoli yo charge mungongo wa nzambe ye elobeli yo ya plusieurs fois nini leloke ezangaki yo okutana meme na ba pasteur mususu oyo yebi na ville yo vandaka. Bon, omoni yango wana ngana lobaki que la vie spirituelle eza na ba dimension. Eza na ba étape oyo tomata kana vie spirituelle. Est-ce que omoni denzo? Église ba tokene ke église soit to organisaka église. C'est bien beau. La Bible dit dans Psaume chapitre 23 le premier verset, l'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Et Yesouye a l'obéi que je suis le bon berger. Donc, le vrai berger est Zalakande pasteur. Pasteur est l'axi berger. Donc, berger est Zande Yesu. Yesu nde aza berger ou pasteur na biso. Maintenant, ba pasteur locaux, tokoki ko fréquenter bango, y a pas de problème. Problème est nini. Problème est alinde na connaissance biblique. Parce que quand la pasteur il existe que aux la Bible au yebi version moko senga bakopesa yo pasta te c'est pas ça. Est-ce que c'est pas ça parce que ngai na koma na niveau moko mbo eza orgueil te bato ba pensa le tango mosusu non frère oyo aza vantar te eza orgueil te eza vantar te nga na koma na niveau moko et que na koki lisusu ko kende pa ya pasteur te ate yanga o asambelanga. Dire à quoi? Dire à quoi? Parce que au moni na kati ya Bible, l'apôtre Paul dit il y a des personnes charnelles, il y a des personnes spirituelles et il y a des personnes animales. Donc biso bato toza ya kokabwa. Bato ebele bazana ba rona bango. Ya mwana soki tozui Éphésiens
Chapitre 4, le verset 11. Bible et il a fait des dons aux hommes. Les uns comme apôtres, prophètes, pasteurs, évangélistes et docteurs. Pour le perfectionnement des saints, pour l'édification du corps de Christ. Et là, qui que ezana batu mususu nzambe a pesa bango déjà ministère pour bangonde bate ya batu. Batu wana bakende ata lisusu te po bate ya ye et pas ya batu. Na bitu soki ozolandanga. Ezolando très bien frère. Eza qui vont tarte. Mais liloba na nzambe ezalaka bongo. Ezalaka bongo liloba nzambe. Yango na lobi yango déjà na Jérémie chapitre 33 le verset 3. Appelle-moi, invoque-moi, je te répondrai. Nzambe alobaka na muntu nyonso te. Alobaka na muntu nyonso te. Eza na batu oyo nzambe alobelaka bango po bango balobela baninga. Eza na batu mosusu bazilaka ke balobela bango. Biso nyonso tokoki kozala ba pasteur te. Biso nyonso tokoki pe kozala ba évangéliste. Il faut qu'il y ait des prédicateurs. Et il faut qu'il y ait bato oyo bako yoka liloba. Donc ngana koma na étape moko boye na sala ba affrontement biblique et belé na ba pasteur et belé. Mais on ressentir que eza qui vantarte, eza qui orgueille. Mais on sentit que connaissance oyo ngana koma nango na bango nzambe apesanga connaissance wana. En fait, nazo komi mona ke nazo dépasser bango na ndenge ya mabete pour bato bakoloba ke oh non aza vantarte na ndenge ya mabete. Ezalaka bongo nazo pesa témoignage moko mokolo moko nga na lali nazo lala boy na loti ndoto ango na kokaki ko définir yango te ko sosolisa donc ko limbola yango voilà ko limbo voilà na kokaki te ko limbola ndoto wana te na lobi ezo compliqué nga na sali nini na bengi évangéliste Roger Baka azana kin na bengi frère Roger ndengeni to sola momoke na expliquer tango na expliquer ndoto wana tango na expliquer ndoto wana ye alimboli alimboli yango voilà ye alimboli yango donc omonike ezalaki loko moko nazo kanisango mais nazo kanisango na ndenge moko ya kotengama mais ezala mutu moko azwa na ndenge ya bien mais ezape na batu mususu pe abenginga bato ebele babenganga frère Armando na loti boy nazo comporter eza nini mbala moko na sur révélation na expliquer ngo non eza boye donc eza bongo. Voilà pourquoi la Bible dit que l'apôtre Paul dit que nous connaissons tous en partie. Donc toyeba kamakambo nyonso ndenge mon côté eza na bato mosusu bakoyeba plus misusu bakoyeba moins misusu bakoyeba bien misusu bakoyeba na ndenge mabe. Donc yango wana ekina lobike ba pasteur nyonso te ezake il faut to fréquenter bango misusu ba yebi liloba na nzambe te ezaka ke aza pasteur mais ayebi na liloba na nzambe te. Mais na katwana moni frère Armando na katwana donc contradiction ezapena moi makas parce que ba pasteur ndeti na ville awa tozali baza pe ya plusieurs pasteurs. Est-ce que bango nyonso bakoza la peine à niveau moko tendeng yo moko lobi. Très bien. Est-ce que omoni lelo za la boy ata biso moko okoza pe ata na ba problème na mama na ndako bien yo moko boye ozomona penza ke na minute ba citation na fona mona pena ba sali na nzambe parce que yango ba pesi biso 5 ministères. Très bien. Na 5 ministères on a pesi biso évangéliste, pasteur, docteur, apôtre, prophète. Très bien. Et ça bon ouais. Mais sikoyo omonite soki ndeti muto yo lobike capacité wana capacité ne peut-être azaloko la évangéliste ata misape na biso eza 5 eza peu différent. Ozomona mais sikoyo etake mwana nzambe yo yé ko sentir que Saint-Esprit et lobela ki yo mais faut ça la liaison moko pe faut ça la fort. Très bien, il y a des opposés questions bien. Omoni yango wana biso soki question ezali tozonga na makomi. Bien sûr. Tomoni Jésus-Christ, parce que biso tozalaka exemple de Jésus-Christ. Voilà pourquoi la Bible dit dans Éphésiens chapitre 2, le verset 20, Bible et le Bible, vous avez été édifiés sur le fondement des apôtres et des prophètes, Jésus-Christ étant la pierre angulaire. Et là qui si boye. Moi nzambe fondation na ye.
enseignement na ye base na ye eza Jésus. Mais ndenge vous posez question nazo répondre boye. Jésus azalaki na ba disciples 12. Ouais. Na ba 12 disciples wana ezalaki kaka misato nde bazalaki avancé par rapport ya baninga. Pierre, Jean na Jacques. Na Jacques. Bango misato oyo bazalaki avancé par rapport ya baninga. Tokoki jamais ko comparer Philippe na Jacques. Jamais. Tokoki jamais ko comparer Barthélemy na Pierre. Non. Mais yango wana to yango wana nazolanga tika na et la kisike na vie spirituelle biso nyonso tozalaka ndenge moko te. Eza na bato oyo bazali avancé. Oui. Par rapport tozolanda yo. Ya baninga. Eza na ki na ndenge libota nzambe bolanda nga bien. Eza na ndenge ya ki vantarte te. Eza na ndenge pe azokomila kisa te. Mais ministère ezalaka bongo. Voilà pourquoi ceux qui t'otangent dans la Bible, l'apôtre Paul a lobby que le Seigneur Jésus-Christ avait établi dans l'église premièrement les apôtres. Est-ce que tu vois? Ouais. A lobby premièrement les apôtres. Après vient les prophètes. Ouais. C'est ce qui veut dire que ezana rond. Ezana batu oyo baleki connaissance na baninga na ndenge ya mabete. Maintenant, Pierre, Yesu avant akufa, ayebisi Pierre, quand tu seras converti, paie mes brebis. Donc Yesu atika fongola et pas ya Pierre. Mais fongola wana eza fongola ya porte te. Fongola c'est la parole. C'est la parole. C'est la parole de Dieu. Atika mona Pierre. Maintenant, tu me poses question. Pour la nini atika mona Philippe te. Pour la nini atika mona Barthélemy te. Ou na Judas te, ou na Thomas te, kaka na Pierre. Mais parce que il y avait une chose que Pierre avait qui était avancée par rapport à Baninga. Et ça n'a ndenge qui vantarte. La vie est la bongo. Na zu le sous exemple. Yesu tango akomaki na posa ya kosambela. Il fallait amata likolo ngomba. C'est là que la Bible parle de la transfiguration de Jésus. Avant amata likolo ngomba alobini. Amoni boye ba disciple na baza bango 12. Au fait pour la information na yo nazo informer yo. Bien sûr. Yesu azalaki na 70 disciples. Un 70 bino bolome yako 70. 70 là. Voilà, 70 disciples. Mais moko na moko babanaki kokima, bazokima batika les 12. Mokolo moko Yesu alingaki akende ngomba po asambela. Amemaki bango nyonso 12 te. Amemika ka bango misato. Pierre, Jean, Jacques. Pour la nini. Mais parce que ayebaki kekte bino oyo bozali avancer par rapport ya baninga na ndenge ya mabete. Amemi bango a sali transfiguration. Ndenge moko na lelo biso to koma ba disciple ya Yesu. Bon, frère Armando, parce que tout le monde peut être comme chuter vers la fin, parce que l'émission est une langue, parce que au monde il faut revoir, il faut que kende na makomi, parce que thèse na biso, d'un frère Armando andimaki couper sa biso témoignage, photo zala toujours na makomi. Au monde na kotala na nyonso anotu ko loba batu baloba, mais frère Armando sait que a maki on a ignorance parce que so ba pasteur na ville yo vanda baza 20, donc c'est que bango 20 wana nyonso donc niveau na yo eza plus que bango. Non. Au monde biso surtout biso bafricain donc interpellation na biso ezalaka toujours différent. Voilà tozo kende wana omoni j'espère que ozaki professeur awa pe États-Unis ozaki assistant professeur bana bakozala 12 na salle ndenge Yesu azalaki na 12 apôtres. Ezaki bongo no? Eza bongo. Est-ce que bana bakoza 12 na salle bango nyonso pe niveau intelligence na bango intellectuel na bango ekozala ndenge moko te okomona moko a travailler ka dire ndenge moko pe yango omoni na kati ya ministère bapesaki biso 5 exemple nga na te ya na ngate nga na za moko ka oyo na sala ka musala na nga oyo comme chroniqueuse Olandi vraiment frère Armando est-ce que est-ce que sur les cas déjà au participer déjà dans séminaire moko bien convention moko awa na ville yo vandaka? Bon, en fait nano na participer na séminaire ou convention te mais na participa ou soit na participa ka na ba débat biblique. Na ba débat. Tout ça là ka partage biblique.
nazozonga la question na yo Voilà. lobby par rapport ya ba pasteur Ouais. na lobby te ke na leki bango nyonso na niveau ya bible te mais eza boye ya biso nyonso toyebaka mukie Ouais. maintenant na niveau oyo nzambe akomemela yo okokangama nde na yesu eza lokola nga actuellement soki nazwi malade lelo nazwi malade naza obligé te nakende epai ya pasteur asambelanga. Ah bon. Oyebi mpona nini? Pourquoi? Parce que nakolanda démarche ya bible. Parce que soki nazwi déjà verset wana ezolobake venez à moi vous tous qui êtes fatigués et chargés je vous donnerai du repos. Nakozala na verset wana. Maintenant, eza na verset mosusu ezolobake si quelqu'un parmi vous est-il malade qu'il appelle les anciens de l'église. Est-ce que vous olandanga? Nazo très bien. Ba nanzami bazolanda biso. Nazo expliquer vous. Tango Bible elobi que si quelqu'un parmi vous est-il malade qu'il appelle les anciens de l'église. Ezolobela bato oyo bate yakate. Ezolobela pasteur te. Ezolobela muto oyo azana ba connaissance biblique avancée te. Mais ezolobela nde brebis oyo azoya epa ya Yesu. Parce que tozalaka différent. Biso nyonso toza ba brebis ya Yesu. Mais parmi ba brebis wana ezali na bato oyo Yesu apesa ba 5 ministères. Voilà. Akopesa ba 5 ministères na bato nyonso te. Te ezalaka bongo te. 5 ministères eza na batu nango Yesu apona apesa bango yango. Voilà pourquoi na yebisi que ceux qui totangi na Jérémie chapitre 1 le verset 4 à 5 to komona que Yesu Nzambe azo yebisa Jérémie avant même que tu sois né, quand tu étais dans le sein de ta maman, je t'avais déjà établi prophète des nations. Ce qui veut dire que Nzambe a établi prophète des nations na batu nyonso te. Voilà. Eza na batu na ye. Maintenant, il a elobi te ke na koki kokende pa ya pasteur te to sambela parce que pasteur ezalaka don. Eza te ke professionnel, eza don. Nzambe apesa muntu don ya kozala pasteur. Ne, elakisi te ke na koki ko luka baninga na ngate to sangani, to sambeli, to tangi Bible. Na sala kango déjà. To sanganaka, to sali ba débat biblique makamunyo so na sala kango. Voilà, toujours on a pas question abiso mais au moins au lobby le moka bien on a quatre parce que na moins peut-être comme peut-être rejeter vers la fin to tikali kana 3 questions. OK. Voilà, na 3 questions est-ce que na futur na yo un jour au compte rappeler parce que Air Saint-Esprit c'est l'obélio. Saint-Esprit Air c'est l'obélio. Un jour na ndenge Saint-Esprit et l'obélio et kangolio sans aucun débat ba tcha maboko. Parce que tu as dit lelo mutu pas aura délivrance 1 fois à l'an baptisé yo ba baptisé yo te na vie wana nyonso salaki mais Saint-Esprit a quitté yo ka bwimba moko un jour to lobaki lelo ba pasteur musupe ba bima bongo ba komi mba mo ba visionnaire. Est-ce que frère Armando n'attend pour wana et sa vision yo zoaki quand même au compte rappeler na futur na yo un jour au sangana pena ba ninga bo continuer ko sala musala na Nzambe musala petonga. Très bien, on posait question bien. Nazo répondre selon Bible. Voilà. Au moni na Bible nazo répondre en toujours. Vie spirituelle ezalaka na ba niveau. Il y a des ezalaka na ba niveau. Pona ko kende lola esengeli teke il faut ba kotse na kati mai ya baptême non. Yesu tango azalaki na ikulisi, ezalaki na brigand moko. Yesu ayebisaki je te le dis en vérité, aujourd'hui même, bisonayo, torokota. Mais est-ce que moyibi wana azwaki baptême? Mais bazalaki misa tout. Parcours na ye, kondimana frère Mando. Bande ko bazolanda biso bien sûr. Tika nga na OK, allons-y. Donc il a expliqué avant que molimo na Nzambe ekotela yo, obana ko salela Nzambe d'une manière régulière. Ouais. Et ça n'a principe mosusu oyo to benga kongo oko briser ba étape. Au moni l'apôtre Paul abanako kende na nzela ya Damas.
azoke na nzela ya Damas pour akanga ba disciple ya Yesu amema bango boloko kaka na Damas kuna akutana na Yesu. Metango akutani na Yesu ayebisi kende epa ya Silas, kende epa ya Barnabas, kende epa ya baninga na yo. Azwa baptême te, azwa communion te, batiaki maboko te, mbala moko abadiko te. Yango na ngana yebisi que la vie spirituelle ezo dépend na ba dimension. Biso nyonso toza ndenge moko te na bandeli yango. Eza na batu mosusu Nzambe alukaka bango. Mais batu mosusu bango nde balukaka Nzambe. Eza différent, eza ndenge moko. Frère Armando na moni parenthèse yo telemi wana e kangi penane émission na biso parce que bon même moi-même aussi vraiment naza pene intéressant nango yango bomoni ke na kangami parce que omoni bandeko nyonso bokolanda biso na pesi mbote na frère Odonsungu mutema ya mama Wivine mwanakazi ya sika na mboka ya Portland Maine na pesi mbote lisusu na les grands préfets wana mutu moko boyi to ibiki tuzana ba comité Sage Makasi André Kabisa mutema ya mama Sylvie Leso mama na Angela papa na Angela Kabisa fille ya papa. Voilà frère Armando na monique to ko mpena ko chiter vers la fin que ba question na biso de tournagi moko etikali mibale. Est-ce que au koki ko pesa biso différence il y a rôle il y a prophète na docteur na kat église? OK, prophète. Ouais. Na kat église prophète c'est la bouche de l'Éternel. Parce que la prophétie par excellence est la Bible. Bible est la prophétie par excellence. Bien sûr. Mais non, prophète est la mutu oyo aza en contact direct na Nzambe, aza na intimité na Nzambe. OK. Ce qui Nzambe alingi alobela tozongeli esika oyo ngana yebisaki oke biso nyonso toza ba brebis mais toza ndenge moko. Yango wana to sikila ki yo. Nzambe alingi alobela mutu likambo. Tango mosusu akolekela na ye directement te. Akoleka nanu na prophète. Voilà. Pas chaque fois, ça dépend des circonstances. Aleki na prophète, ayebisi prophète. Prophète ne aza porte-parole ya Nzambe na nation. Ou soit na pays na ye ou na mboka na ye alobeli. Mais mosali ya Nzambe nyonso azape na don wana ponga pe na sala kango. Nzambe ayebisa nga makambo na lobeli yango na batu. Na sala kango beaucoup de fois. Mais le prophète yende azakuna po a transmettre. Donc au fait un prophète azali canal que Nzambe a utilisé po aloba. Parce que Nzambe aloba kana mutu nyonso te. Aloba na mutu wana. Wana to bengi prophète. Donc la bouche de l'Éternel. Maintenant docteur azali enseignant. Docteur eza mutu oyo apesaka ba enseignement biblique, ba fondation biblique, ba édification, ba bengi docteur. Mais nos Bible ezo bengi docteur parce que na terme ya autodidacte. Mais normalement un docteur est un enseignant. Yango wana soki ozui ba Bible ya traduction du monde nouveau, ya ba témoin de Jéhovah. Ba bengaka Yesu maître tendenge biso to bengaka Yesu rabbi te bango ba bengaka Yesu enseignant. Donc enseignant eza docteur mutu oyo a enseignaka liloba na Nzambe. Yango wana dernièrement na pesaki différence entre prédication na enseignement. Nyonso mibale eza ndenge moko te. Prédication eza eloko mosusu, enseignement. Voilà frère Armando Ngoma Kinanga to landi biesko frère Armando Ngoma Kinanga na témoignage na yo pesi twebike begima eza ya makasi ebele ndengi to lobaki kaka ke ba semeki na yo ba ami na yo ba bokilo na yo ba parents ba landi biso. Est-ce que nini oyo lelo olobela moi sino na parcours na yo oyo sala? Voilà, omoni ngatango na sali repentance nanga. Ouais. Après quelques jours, je me rappelle pas, naza clair, nazo rappelé après combien de jours, mais ezalaki après repentance nanga, na bandi vie à prière. Nzambe abandi ko révéler makambo belé. Na yebaki Bible te. Nzambe yemoko atangisa nga Bible. Yemoko azo révéler nga Bible. Tango nazalaki na Afrique, ba verset biblique dans tout nanga, ezalaki te ndeko nanga. Ata 3 4. Nazalaki na ba verset biblique te, na bandaki ko kangate, nazalaki nangote. Mais tango kaka na novembre 2015
na sali repentance yesu aye na bomo nanga ekomaka ko ekoti ebimi donc na globa boy tango na sali repentance nanga après quelques jours na yoki mongongo nzambe ayebisinga Armando appelle ta femme, demande pardon à ta femme. Yebisa mwasi na yoke obima na muninga na ye na Angola. Aïe, na koka ki yangote. Donc, nzamba yebisinga na benga mwasi nanga na yebisa ye na senga ye bolimisi parce que na bimaki na muninga na ye meilleur ami ya mwasi nanga na bima na ye na Angola. Na kanga nanga monoko na ye awa mwasi nanga ayebate. Molimo en fait Saint-Esprit azo insister benga mwasi na yo senga bolimisi benga mwasi no senga na bandaki ko kokate parce que na ko blesser na lobi na zo kokate na benga ye na yebisi ya ke simbate esprit ezo continuer ezo insister na lobi oyo nenzamba zo loba tika na sala ko na benga mwasi nanga na yebisa ye non chérie j'ai quelque chose à te dire a lobi onini na zana ile kampo na yebisi yo no omoni moninga na yo suzi ya soyo wana ngai na bima na ye abandi kolela esalanga pasi aleli akangelinga téléphone to sali ki presque une semaine tozo solate na soutiki kaka belle sœur nanga à partir ya France a benginga lobi Armando mais yo salini oyebisi yeke obima na moninga na ye il fallait obomba ngona lobi mais te eza repentance nanga nzambe nde ayebisi nga na lobango il fallait na lobaka ko lokola yepe ayebi liloba alobi mbo yende donc belle sœur nanga wanande a conseillé a calma moi sinanga jusqu'à ce que courant la biso ezonga. Voilà, j'espère que to comme pour moi la souka émission na biso question ya souka internet yindi pendant le temps et du temps internet yindi makasi mais pas de polémique izaka question moko o ya souka volume idée ya témoignage à frère Armando na ba question auto komi to retourna ye to sala on parce que to tika ki tanto yo kayenano parce que to mona ki na o ya liboso to landa ki wana vraiment ki batu bakoma ki belé yango e pe ya denzo asali be investigation na akutana ye frère Armando ngoma kinanga oyo ka ba musique gospel congolais très bien yo comme ndeti musicien ni oyo linga kana Congo chrétien bon omoni pona koloba sincèrement honnêtement ezana ba musicien mingi na lingaka talent na bango ndenge na bango ko yemba bato lokola ba Mike Kalambai, Moïse Mbiye, Michel Bakenda, surtout Alain Mouloto bazayi belé na lingaka talent na bango ndenge na bango ko yemba na lingaka ngo voilà mais sauf que il y a un problème nalingaka ndenge na bango voilà peuple de Dieu oyo dio so bolandi biso ezana ezana ba analyse to ko sala parce que nalingaka ndenge na bango artistique na bango donc ndenge ya ba mélodie na bango ya koyemba nalingaka ngo mais sauf que timbre na bango voilà nani kango mais sauf que ceux qui te zui bible to banda ko beta bango bakozala libanda bon malheureusement frère Armando ngoma mais comment kaka voilà tozo tuna kaka soki bozana bik nene se bino ne bandele émission nyonso yo tala kandeko foza kana bik na papier parce que yo ko koma bien soza na posa question soko komi e bik so oza tout droit mais soko zo komate obaoza libanda si frère Armando eza question moka ya suka toujours tuna parce que tout succès vraiment émission na biso kolma lelo Michel Bakenda tolinga ye frère Mike Kalambai et Moïse Mbiye Alain Mouloto est-ce que na makambo ekweli ba musicien oyo ya biso ya Congo to monaki ba misu batie ba mitakala ba misusu ba lobike makambo ya divorce moi si et tout consort le logo to misusu ko tona nécessité na bango nyonso wana na oyo landi na internet est-ce que bazo senga pardon to bazo sala repentance voilà il faut to redresser yango Yesu tango azalaki koteya mwasi moko ndumba makasi aye epanaye aye komi bwaka na makolo ya Yesu azo sala nyonso alingi Yesu avanda ye après Yesu ayebisi va ma fille ne pêche plus abengi ma fille mwana nanga ya mwasi
mais pourtant azalaki mwasi ya ndumba elakisi que ba frère oyo ba Moïse Mbiye, Michel Bakenda, Mike Kalambai baza na don nzambe apesa bango po bayemba, mais sauf que ole bakende boye bakeboye bakena nzela mosusu batengami ezande pona manque de connaissance ya Bible bakenda banzela mosusu. Maintenant oyo basengi wana eza pardon te, eza repentance, parce que eza na peuple de Dieu que bazo comprendre te yango wana biso tozoloba ke nzambe apesaka makabo na bato nyonso te. Mike Kalambai na Michel Bakenda oyo basali eza pardon te, mais eza repentance. Différence ezali entre pardon na repentance. Pardon ezani totangi na Bible, hein, pour tous là moins rapide. OK, ouais, tout ça moi nous. Voilà, tous Matthieu. Wananga na Matthieu 5 24, hein. Ouais. Na kota ngo rapidement pour te expliquer ngo pe libota dans Zambie. Matthieu 5 24 pour comprendre pardon ezani. Matthieu 5 24 landa, je lis au nom de Jésus. Si donc tu présentes ton offrande à l'autel et que là tu te souviennes que ton frère a quelque chose contre toi, laisse là ton offrande devant l'autel et va d'abord te réconcilier avec ton frère, puis viens présenter ton offrande. Et le Bible, soki yo ozana mbeba na muninga na yo, oye na église na offrande, avant que opese offrande pa ya nzambe, tika ngo pembeni, kende ko bongisa na muninga na yo. Après kuna zongela offrande. Donc Mike Kalambai a déceptionné mwasi na ye. Oyo asali esepeli si mwasi na ye te. Donc akoki koya na église te pour asenga bolimisi. Nazo kende na ndenge ya Bible. Il fallait akende nanu na mwasi na ye. Na baboti ya mwasi na ye. Très bien. Babongisa nanu kuna bango mibale bayokana. Parce que ezala biloko mibale to lukaka na pardon. Soki mutu nga nazo kende selon Bible. Soki mutu asengi bolimisi epa ya mutu ezake po ba luka réconciliation. Maintenant soki mutu asengi bolimisi epa ya nzambe kunande eza azoluka nde miséricorde. Eza biloko mibale keseni. Donc Mike Kalambai il fallait nani aluka nanu réconciliation na mwasi na ye, apprendre à koya na église pour aluka miséricorde. Donc Mike Kalambai na Michel Bakenda ba taper à côté, eza pardonné, balandi ba norme ya pardonné. Parce que aussi pardon na repentance, il fallait au confesser ma benini oyo salaki o tubela, mais bango ba tubela kité. Soki balinga ki basala repentance, Mike Kalambai alingaki asala boye. Aye église à lobby libota nzambe nazana likamo ya koloba bolimisanga nzambe pa limisanga mwasi nanga pe alimisanga pona nini nabimaki na mwasi oyo na oyo. Donc faut appeler ça motif. Il faut appeler ça motif ndenge kaka nga nazo sala nazo yebisa yo pona yebisa ngo tiango déjà pa ya nzambe nazo tango nazo lobango église mobima bazo yo kango nazo lobango polele ke ngai Armando nazalaki mobile ya bandumba ba masturbation ba porno basi ya paka juma basi ya mindele mama kangu nazo lobango nazala soni atako to mutu so bakangi kindoke erba make na église aloba oui mutu apesa kinga kindoke mutu boye ndeba akopesa ba détail omona kana la police te soki ba police ba kangi muyibi ba memie na kasho batula ke yo loba oyiba kine na interview bakolo na yiba ki boy na boma ki moto akoloba ngoti avant ba chaina na boloko akoloba ouais yango wana babengi repentance. Donc Mike Kalambai na Michel Bakenda il fallait nano ba loba ba salaki nini avant que basenga bolimis, parce que ceux qui asengi bolimis c'est pas ya église ouais. Mais moi si na ye peniel azaka na ba pota na motema wana isa pardonné. Ils appellent repentance parce que repentance selon la Bible ezali changement de comportement. Repentance ezali confesser tes péchés et ozwa décision otika yango les alokolanga nazali ki mobali ya impudicité nasali repentance na tubeli na yebisi na Yesu na ndimi nanga
nazalaki mobali moko il fallait nazala na 25 cm na lobi na ngai yango mais yo limisa ngai po ezalaki masumu Yesu alimisi nga natikati parce que 5 continents boyambo combien de personnes nanda ko mususu bazalaka 15 ndeko nanga Bible et lobi quand un homme s'attache à une femme prostituée les mêmes démons que moi si oyo azanango ako transférer yango et pas na yo donc bokomi ndenge moko est-ce que donc soki tozoloba ba makambo yo ezateke po batonde balinga biso te mais tozo tatolande bonene ya nzambe grandeur ya Yesu. Voilà, bolimbisa biso ndenge vidéo ekemulai parce que frère Armando na témoignage na ye en tout cas ba question eza tellement ebele mais tozo sala kaka oyo tobongisaki mais oyo tozupe na walobi na kati tokosenga ye lisuta tozane ville moko na ya denzu toza ville moko en tout cas yango merci na ndenga répondre une invitation na biso ndenge to sepeli vraiment qui a exposé sous sultan na ye donc a yebisa biso ba vérité oyo ezaki caché na ye mais bino nyonso bozwa yango bande ko boza na Asie boza na Océanie boza na Amérique boza na Europe donc partout dans le monde donc c'est pour cela frère Armando na sikoyo na yo na nyonso wana conseil nini oyo pesi bango etaki yo pesu so côté dans arranger na bango un serviteur de Dieu. Voilà, aujourd'hui na commis fier pour na commis serviteur de Dieu aujourd'hui eza fier pour nanga parce que tant nazalaki na impudicité nazalaki esclave ya Satan. Voilà pourquoi la Bible dit dans Osée 4:6 mon peuple périt par manque de connaissance. Nazalaki vraiment ya kobeba mais oyo na koyi ko loba na liberté nzambe que la Bible déclare dans Jean chapitre 3 le verset 16 car Dieu a tant aimé le monde il a donné son fils unique qui est Jésus-Christ afin que toute personne qui croit en lui ne périsse point mais qu'il ait la vie éternelle. Donc nzambe alingaka biso mais biso nde tokimaka mosika na nzambe ata soki oza mutu oyo olinga basi na ndenge ya kosakana te lokola nga frère Armando tango nazalaki na mokili bazobenga nga mordon donc mordon il existe que donc mobali moko asakana na basi te donc na leka na basi ebele mais vanité de vanité il n'y a que Jésus-Christ qui peut te sauver. Donc soki oza na vie wana tika vie yango yaka na Yesu soki oza vraiment na vie masturbation ba film pornographique tika yango yaka na Yesu nde ako bikisa yo biso toza na chaîne oyo to bengi vérité sans cesse TV kuna tozo pesa ba enseignement na ba analyse biblique donc soki bo bengi biso na ba question ou soit bo bengi ya denzu les utu na ba question ya denzu toko analyser yango bibliquement toko pesa pena ba enseignement na vérité sans cesse TV chaîne kakapo na bana nanzambe. Vous marquez le frère Armando Ngoma Kinanga, vous marquez tomoni émission na bino bo sepela ki lisusu na kozwa temps pendant 1h20 ya koyoka biso lisusu à travers l'internet dans le monde. Frère Armando moi bambote na mi balemisatu na oyo yebi na pasteur no oyo lingaka na ba amina yo pe o lelo ba komer ko sambela nzambe liboso na yo o bayambaki nzambe soki okoki kopesa bango ba salutation na pesi mbote na libota nzambe d'une manière générale ozala mwasi mobali na pesi bino nyonso mbote oyo kaka na koloba eke venez à moi vous tous qui êtes fatigués et chargés je vous donnerai du repos. Donc Yesu nde azolo bango boya epa Yesu na pesi mbote na mwasi na ngana bana na Angola nzambe apambola bino na pesi mbote pe na Mama Sophia sika oyo azali na bana. Merci et mes salutations à tous, toute la famille de Jésus-Christ. Merci. À suivre à la prochaine occasion. Merci Yadenzo. Merci. Ciao. Ciao.